Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado. Eh, Nzambe, ka vraiment na comprenaka te vraiment mpo nazwa mpenza mwa somme moko ya bien ata ba 100 dollar, ba 200 dollar, eyaka malembe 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 lokola mpenza niau. Ah, na comprenaka te vraiment. Eh, ya solo vraiment, mama Mado, makambo ozoloba mpenza ya solo vraiment. Mwa mbongo yango kosimba, kosimbaka, tosimbaka mbongo na pasi. Baninga bazosimba ba 500 dollar, ba 10 000 dollar, biso ata mbongo wana tokomaka te. Suka kaka mona ata 100 dollar mpo tomona yango eza na pasi. Makambo ozoloba mpenza eza mpenza ya solo. Eh, mboka yango mpe so nazwi yango na maboko, ekosala eloko te. Yango wana ezosila papapapa lokola moyeke, ezotiola, nayeba te. Mbongo okosala temps molai, ozozwa yango te. Mais ere okozwa yango, baprogramme ekomi ebele, kilikili ezosila. Olamuka na ntongo boye, pupupu, osisi ta kobondela te, tata lopango aye kokokoko, mbongo ya ndako, mbongo ya courant, mbongo ya mai, okemi na ekole mpe ya Shado lisusu mbongo, otala kolia, otala mpe commande ya bato ya mapa. Donc ndenge eza boye, mbongo yango kosimba yango eloko te, ezosala lokola moyeke kaka boye, lokola mbongo ya kisi. Vraiment nazo comprendre te. Eh, moyen wapi, mama Mado? Okozwa ata mwa 100 dollar, bosimbi boye, okolala nango te ti okolamuka na ntongo mpe te. Mbongo ekosila wu, osomba kolia ye, otala kolia, otala mpe papa transport epai kaka na mwa mbongo wana, otia mpe mwa provision mpe moke kaka na mbongo kaka wana, facture ya courant epai. Ozomona makambo ozoba eza mpenza ya solo. Donc tozo comprendre te mpenza. Bambongo yango bazo, badollar yango ekiti, mais biloko yango tozomona kaka eza kaka cher. Donc kolia vraiment pasi, papa. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama.